Mboka monene pe kitoko lokola Congo ebongi na mokonzi lokola président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Candidat numéro 20. Tango yango yo, tango yango yo, Congolais no soto kende ko vote. Candidat c'est mon prof Félix. Tango yango yo, tango yango yo, Congolais no soto kende ko vote. Candidat mon prof Félix. Maman Marthe Kasalo Tshisekedi. Maman Denise Nyakero Tshisekedi et longo na ba maman nyoso totelema pongo na mapone na ebele mi. Tokende mawa abotola kibiso mboka longo na Félix itu rezonga tokende kokute Félix. Yango yango yo, yango yango yo, Congolais nyoso tokende kovote candidat moko Félix. Banchofa ba wewa maya ya toye bela bizo na ngonga muke banzela etonga mi tokende kokute Félix. Diplomatie est à la qui a kokufa, la bokasi a fachi beto diplomatie a Congo yango yesongiye, tokende ko vote Félix. Numéro 20. Kumbabi so malembe, fachi beto e. Kumbabi so malembe, usimbi vola e, yabana Congo, usimbi vola e, yabana Congo. Fachi beto. Kumbabi so malembe, mokonza mboka. Kumbabi so malembe, usimbi vola e. Maman Marc Tshisekedi, maman Denise Tshisekedi, maman Mokonzi. Félix a zongisi diplomatie na Israël. Congo o ezala ki modi le loyo e komi béni. Tokolala toko kanisa faji. Tokolala toko kanisa beto. Na Congo esi topona faji mokonzi. Na Congo biso toponi faji mokonzi. Na Congo esi topona faji mokonzi. Mama bimba biso to. Le meilleur choix de la République, Tshilombo Wetu, Fatipe, Beto, Mukwatombolo, Mwajitunga, Wabilu, candidat numéro 20. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo doit voter massivement. Candidat numéro 20. Francis Sona. Yende papa Sanjo. Kakana Sanjo. Anze l'agneau se commis. Tomoni Bokassa, Tomoni Comex, Université Komi, Songolo Lolouf, Woutki Kwite Komi, Elenge se Komi, Mama Yembe Komi, Bijou ya Congo, Congo Ekobonga. Zéro corruption. Et donc,
fromage et cosina. Aéroport à Bwende. Aéroport à Lualaba. Et bongo ya Kisangani. Fardes et Nabiso. Mapinga ya Ngolo. Akalemi Poya Lukaga. État des droits ayés. Gratuit enseignement. Maternité Ophélie. Kimé Kokota na Esther. Guerre et Kosila. Projet à 145 territoires. Faja Boussanga na Lualaba. Landu na Bumbu et Komi. Côte Minier et Komi. Président Félix Kobosanate. Papa Lobaki, les peuples d'abord. Votons tous, numéro 20.